Nene quoi. Salut très chers internautes, nayebi ke boza ebele de partout dans le monde pour nolanda biso à travers CNews TV mon pepesika. Merci na confiance pe na attention bozo continuer toujours kopesa biso lelo omoni place naza naye naye na télé site na soki bolandaki déjà ngai nazalaki na micro ya Homos la noblesse. Sikoyo oyefa komi sikoyo na micro na nga nazosola na par rapport kaka ya mosala na biso ya média ndenge ezo évolue. Merci, merci à Golois Maela mpona bilili, merci à Miem Loufa, merci na équipe technique na nga mobimba, merci à toi Papi Nzola Miso, propriété privée depuis Paris, et pembe na bachimene Kiala na bajudith Ngoy bisika ozala na biso bambote ebele. Naza vraiment na esengo lisusu ya kokotela bandako na bino. Nazopesa déjà invité na ngai, ezali Homos la noblesse. Nazopesa lisusu re bonjour. Bonjour. Bonjour la Rose Christelle. Boni. Ouais, kimia. Malgré tout, ya bauta kolanda biso sikoyo, tochangeane sikoyo. Non, non, obiki kozala. Obiki kozala na yo, surtout na CL News. Ezalaka plaisir parce que eza site moko ya monene oyo eza kopromettre. Ntango nalekaka nayokaka toujours kimia quoi. Voilà, kimia na Nzambe. Lelo toza bongo na plateau ya Homos, eh. Toza na plateau ya Homos grâce à Golo Maela. Vraiment nayebi ke babenga yango banini oyo botiaka na nsima wana. Golo azosala yango ya dégâts. Voilà, merci Homos. Boni tomonu lisusu te, nzoko otiki no masolo na biso internet obungi boye ndeni. Ah, merci d'abord Christelle, na ndenge oyo otanga na place ya mosala, na profiter na respect na nango na ba public balanda biso de partout, napesi bango bambote te. Merci na oyo mi oyo bandimaka mosala oyo tosalaka. Non, non, oyebi na mosala to ezalaka, il faut oyeba esika nini owuti, esika nini okomi mpe esika nini okokende. Donc nazwaki mwa temps ya réflexion, natalaki, parce que internet ezalaki monde moko nakotaki yango sika. Toyebi dans le temps na wana vraiment okipe makambo ya internet te, mais vu demande ya bato, vu nini, ntango nakoti natali, nazwi mpe mwa temps observation nde nalobaki nga moko personnellement na stoppe nano, na stoppe nano, na observe et puis après toyeba nini tosala. Ah, Homos okosi na kaka yo kaka na monde na biso, yo kaka observe biso mpo ostoppe na okei mpo ani. Mais monde na bino ya mona makambo ebele, Christelle. Na ndenge. Nga na félicitaka d'ailleurs bino parce que omaîtrise monde yango, boyebi ndenge nini okokende, parce que nga na moto moko nazalaka trop exigeant na par rapport à mosala na nga. Omoni lelo, mosala oyo tozosala, c'est pas du tout facile. Toza bajournaliste ebele, bamosusu peut-être mpe batalaka bango te. Toza na mwa 2 3 personnes, bapapa, bamama bapesaka biso considération. Eza teke mpo toza kitoko, mpo toza na mbongo soki ndenge nini te, mais eza par rapport à mosala, c'est-à-dire crédibilité wana nalingaka na garde yango. Donc côté nazomona ke ekomi na mwa nini, na préférera mieux na se taire, na se taire et puis na observer et puis après nayebela. Ozalaki na observation, tolobaka Homos la noblesse, à part ndenge bandeko na biso oyo bakopiaka baémission na biso, parce que Homos aza journaliste ya TV ya Kin na Télé 7, asala awa na kati ya Télé 7, place to tozali, place toye koyambela ye. À part Télé 7, Homos la noblesse alekaka na Clé Boa ya tonton Mbanda de la nation, napesi mbote bisika azali, nde place Homos mpe alekaka à part Télé 7. Alors télé nani, Homos na tonton Mbanda boyokani te, banda koobserve tonton Mbanda esimbi te to ndeni? Non, non, na profite, napesi de la nation mbote et puis Picho Manga ya batutu oyo baza na Clé Boa. Donc napesi bango bambote ebele. Ezalaki famille, parce que moni so bokutani na bato, ezalaka hasard te. Rencontre tout to connaissance tout bokosala na moto moko songolo mpakala, il faut koyeba kogarder relation. Moi, j'aime bien être bien avec tout le monde, ma côté ya mosala nazalaka nakebaka makasi, parce que soki lelo toza nde na orépété crédibilité baopesa biso, c'est par rapport au travail ozomona. C'est-à-dire nga nasala na Télé 7 ndenge olobi wana, ma eya kokóma ke Pichu Mangaya oyo mpe napesi ye mbote ebele, aintéressaki nga soki nakobanda kosala na Clé Boa. Namonaki yango ezalaki bien mpo na nga, parce que déjà à l'époque, parce que nga normalement je collabore, Christelle, je collabore avec beaucoup de sites. J'ai collaboré avec Nana Takaza ntango esepelisi ebandi sika. Nayaki parmi bato ya liboso bazwa baémission na bango, baopesa Nana Takaza. Ocomprendre, mama Nana Takaza na se azolanda nga, soki otuni akoyebisa awa. C'est-à-dire naozwa baémission ya Télé 7 et puis naopesa mama Nana Takaza ntango esepelisi ebandi sika. Ayebisi nga bio moto eza eloko ya sika, faut kotia yango poids. Naozwa baémission bazoya. Yo mpo soutenir esepelisa. Na soutenir esepelisa, ozo comprendre. Et puis il est arrivé un temps, maman Taka, Nana Taka, ça comprenait un système de jeu. Ayebisi nga bio mosi, baémission ya musique na poto, bato baota yango esu te. Lokola otambolaka partout, nalingi na bana kotindaka makambo, oye otourne et puis otindeli nga. Ana otinda bala, c'est-à-dire navandi boye, atinda ye mosusu lar so nayebi no monta bokamwa. Non non, ezalaki collaboration na soki ezalaki collaboration, parce que omoni eloko mabe na site, basite ebele bacontre eza te, site ebele bacontre eza te. Ya kaka neti likambo apire motu na ngai boyokana kaka. Non non, l'homme doit manger par la sueur de son front. Moto asala olia na moto. Yo oza na équipe mo travaille na bango, baa bajeune, mais ozopesa bango quelque chose. Pourquoi? Parce que oza conscient ke baya mpe na bafamille. C'est comme ça qu'on fait. C'est à dire nga navandaka na observe yango, nalobaka na basite, tout ce que je fais dans des sites eza ke nakota na kati te, parce que na signa contrat na motu te. C'est à dire on collabore. Nga nazwi baémission wana, na tourne, na tourne misusu, na tourne na kombo ya Télé 7, na tourne baémission, napesi yo na suka ngonda moi retour, moi retour. C'est-à-dire tout travailler en collaboration. Il faut bato bayeba ya kwa featuring. Nakobenga Kwikwi, ndeko na nga ndenge aza wana, l'incroyable na Kwikwi, tosala mo eloko moko. Elingi oloba teke nakoti epa Kwikwi to Kwikwi akoti epa na nga, non. Featuring kaka. Featuring kaka, moto akoti epa moninga aza te. Yaka featuring, yo se retrouve, nga mpe na se retrouve. Mais il faut vérité ezala. Sikoyo soki namoni ke vérité eza te, to namoni ke oyo ekomokende mwa moke na ndenge ya banini, nabendaka nga na bopete mpona koéviter, koéviter quoi, koéviter kaka. Mais biso toyoki basango bayesi biso po baFredi Akimbe na Oma Potongo basali force 243 TV, bisika bazali na mpesi bango mbote. Ntango kaka Fredi Akimbe na Omba balongwe, mpo ebandaki na Ivete Kalombo, Ivete alongwe, ale Fredi na Omba balongwe, yo mpo olandi bango na nsima? Te, ngai alandi bango na nsima te, mpo bato wana totanga ba bandeko na biso, toyebani. Il faut garder relation, toyebani très bien. Nga na journaliste ya Télé 7, bato wana to otangi baa bajournaliste ya Clé Boa. Mpo so otuni Fredi Akembe awa naki na travaille na chaîne nini, awa biso na travaille na chaîne moko te. Omba travaille na Numérica, bien sûr, mais omoni Omba, Omba asalaka na Numérica, ozomona. Donc c'est à dire ezalaki famille, mais sauf que bajournaliste ya Clé Boa, oyo bajournaliste ya Clé Boa, moto tu bayebi bango. Nga naza journaliste ya Télé 7, mais nayaki kotia main forte na nga na Clé Boa na ndenge ya esprit ya bien, mais ba ah non non, wana public eoyeba, parce que omoni tosala mosala esimbi te. Omos la noblesse eza na bingo na nkombo no mobimba. Omos, biso toyokaki ntango Omba Potongo na avant ko tokuna koma na esika na Omos, déjà azalaki mal à l'aise, bitumba Omos na Fredi Akimi na Clé Boa. Donc Omos soki mpona kolongwa Clé Boa, alinga alongwa Clé Boa kala, parce que abanda Fredi Akimi abanda konionga yo kuna na Clé Boa. Non non, mais so ezalaki bon, ndenge nalongwa ntango Fredi bazalaki nano, comment est ce que Fredi balongwe, après nga mpe nalongwa? Ozomona, so ozalaki bongo, ndenge nalongwa ntango bazalaki nano na kati ya Clé Boa, omoni te ke bango balongwe, après nga nabendani na nga, parce que na biso na bi nga nalingaka te esika désordre eza. Nazalaka très prudent makasi. Je tiens beaucoup à ma dignité, à ma personne. Po kosala yango ya pasi, bayebisanga nde naokola, bayebisanga babi moto azobebisa mosala na yo, oyo azobebisa crédibilité na yo, personnalité na yo, keba na ye. Donc nakebaka nde naza bo nga makambo elekela nga na motu te. Donc o te kistar rien, nakebaka kaka. So namoni kaka musique nasi, même ndeko na nga Kwikwi aza awa ya Congo, ndeko na nga Kwikwi, oui, ndeko na nga Kwikwi aza awa, azotala nga. Bonjour. Bonjour mobala. Bonjour banoble na biso makasi. Là c'est Kwikwi. Kwikwi, boni? Namoni mpe oya kotala ndeko na biso Omos na Télé 7. Naye kotala parce que azalaka bien, ayeba kosola vraiment na bato quoi, raison pour laquelle ntango nauti bamakambo nango nabi te, nakota mpe namona ye aloka yo bosolaka bien. Ya solo. Voilà, okoloba nini na ndeko? Loba na ye liloba moko na mosusu oyo nanu oloba na ye te, oyo nanu oloba na ye te, oloba na ye devant biso, devant public oyo baolanda. Jusque là, banda nayebi aza motu, moto azangaka mabe te. Maintenant na trouvé na baqualité ya mabe te, parce que omoni ya des gens babilo mosusu ekoma ndeti nga personnellement, baémission internet vraiment na bandaka kosala yango, natika yango. Mpona nini? Parce que eh, comme moto mosusu aoluka abenga na motu oyo ya peut-être obengi ngai na ye osama mwa nje yo moto olingi ofula nga kaka sikoyo obandi otyela nga d'abord gay moko avant. Voilà, les journalistes oyo ayambi oyo. Ouais, la plupart bandeko ye bakoma ndenge na allo, bonjour, c'est nani nani boye. Donc motu déjà bandi obengo na baorgueil moko yaka na na posa nozolo mo or yo yo baposa. Voilà, wana sikoyo epa omos ezalaka. Sikoyo epa na ye ezalaka te. Donc epa na ye mpenza abengi motu ase présente, asexcuse, atuni programme na yo et puis moto apesi ye mpe programme e alandeli suivi okomi mpe aolandela boyi kutene bato mosusu baza mpo mosusu baza ah, invité de prix kala azoya te wene orgueil et tout ça, mais ye rien. Ye mpenza kopatiente et en plus osala émission na ye, aprésentaka émission ne vraiment c'est bon, aza vraiment pour moi extra. Pour moi extra parce que nameka mpe kosala baémission ebele na bajournaliste ebele, surtout mibali mingi baka à l'aise te depuis bandaki kogangaganga ye moko aotona bandeko mosusu mosusu apoto bango baye oyo auti wapi o lisusu. Mais ye vraiment baqualité eza. Aza na baqualité vraiment. Encore une fois félicitations. Donc aza vraiment na baqualité. Mpo na nga na opesi oka conseil moko: kozalaka na esprit ya barancune na bandeko te, bapolémique te. Polémique epesaka motu succès mabe, alokola succès solo mabe eyebana mokili mame balinga yango te. Donc bayebi oyo impoli, oyebani ndenge impoli wana, mais baopréféré oyo te, baotaloka totaka nde alinga finga, alinga finga e afingi. Donc epa na ye jusque là non, na trouve yango te. Na osengai aévolue kaka ndenge wana ti suka et puis akota yango te quoi. Voilà, merci Kwikwi. Tokotikela biso toleka me nayebi ke na ozwa lisusu. Merci. Na ndenge sikoyo ya biso. Obike Gisele, nga naloba lokola ndeko na nga aza awa, etouche nga makasi. Kwikwi, c'est un artiste oyo nga na openga ye aye korévolutionne makambo ebele. Omoni, toyamba bato ebele, topesa bato ebele chance. Aza artiste moko nga namonaki ye banda koobserve banda kala na mosala na ye. Je vous dis, soki bajeune lokola bango bakomi 5 to 10 na monde théâtral ya mboka na biso, makambo ebele ochange. Omona nsima na ye ta groupe na ye ndenge aosala na bango, un esprit ya vérité. Et puis eloko malgré nga ntango nayembi na télé 7, un esprit ya reconnaissance, azotémoigner même esika awutaki calmement sans qu'azala déranger. Mais bato ebele toyamba bango, awuti place bomona owangala même présent. Donc makambo ayebisi nga, en tout cas ndeko na nga, ekotiema na motema epe nakanisi na osala yango. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci Koukoui, merci Omos la noblesse, merci à Maître Lola Nzouzi, Tata Mapasa, donc Papa Mapasa, Maître Lola Nzouzi, Mokonzi ya Lola, Judith Ngoy, Chimène Kiala, Bibiche Kabiche, vraiment merci na bino. Toujours comme bon on a Omos la noblesse. Alors Omos tango tozongela sikoyo bafredi akimbe, baomba balongwe, yo mpo olongwe ale biso toyoki oyoka lisusu apart wana bayesi biso lisusu o Omos ndenge eza wana. Dani Tsunami bisika bazali na César Ngadi, mopesi bango mbote, basali clé boa ale yango balongoli Omos epa tonton Mbanda mpo akende kuna epa na bango. Non, non, peut-être wana omoni mosala na biso mpe barumeur ezalaka, tambolaka mpe mwa ebele. Omoni so bato baomona yo place boye, baomona esu te to eloko boye, moto moto aoraisonne ndenge aoraisonne. Nayebi so Christelle, nga atambola na mopepe te. Nga so omoni nga na travaille na motu, c'est-à-dire nazwi temps ya koobserve so mpe namoni kote nini eza te, nabendanaka. En tout cas nano nazwi nano nini wana te. Dani toyebani banda kala. Dani bo babi Dani ndenge autaki na Kin awa, donc ayaki mpona kosala masolo wana ke boni bo masolo wana ke ya kosala ke yo okende na clé boa original ende gola wabenga yango bon clé boa original, otika clé boa oyo ya tonton Mbanda. Non, non, Dieu naotia Nzambe ya témoin, totika kosola na Dani makambo wana te. Donc Dani azalaki juste émission. Dani azalaki na makambo na ye na Alain Mpela. Boyebi, abengaki nga ntango ayeki, abi Omos na esika eza le seul émission oyo Dani alekaki awa na Kinshasa. Tolesaka wana na télé 7, bato to bamonaki comment est-ce que Dani alobi makambo na ye et puis tosolia makambo na biso privé. Hein? Donc ça n'a rien à voir parce que soki ezalaki kokota epai ya Dani, Dani nayeba ne depuis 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 depuis. Nakanisi Mimi Ciel, hein? Sister azolanda biso, acontredire nga te, mais natikala akota kuta epai na ye te. Monaki na okota nga na clé boa, c'est-à-dire nga makambo ya mosala ezalaka makambo bacamarade connaissance te. Na réfléchissaka d'abord, nasalaka nakendaka na place wana, monaki no a te moto wana so na collabore nde kozala bien. Christelle, yo oyebi. Baémission mosusu ya télé 7, yo ozwaka yango, tiaka na site na yo. Est ce que nakota na site na yo? Mais natali ke site wana eza crédible, site na yo bato tu baolanda, eza crédible. Nabi te, bato mosusu basengaka na bi non, non, vaut mieux kuta émission na ngai elekana na site ya Christelle. Mais eza te ke non, mpo na mbongo to mpo na nini boye, mpo eyaka mpo na souci ya koinformer public. Donc ezalaki makambo ya Dani wana, enaka bafofuya, bato bakobeta nango base te, bakoloba. Mais non, Dani tosolola na bato ke oza na Clé Boa original te. Non, naa na Clé Boa original te. Donc jusque là nde naoloba boye, sikoyo naa na observation. Ya Clé Boa, tonton Mbanda. Naza na observation, naoloba bien clair, naa na observation. Kotata observation ya CN News kasi. Mais ngo naoloba te, naa na site, naza ebo naoloba ngo, naza makambo naoloba. Christian Mutinga, Thibaut Mutinga bakokoyeba. Donc c'est à dire na observation, na koobserve, mais eza masolo ya makambo solola, basolola yo. Eza makambo solola so basolola yo. Et puis ngai alingaka vérité, ngai alinga so moto ayeba yebisi ngai bi omoni ya omos nde toza boye, eza boye, eza boye, eza boye, tosololi. Omos azobetaka asete likambo ya vérité, c'est que place ozalaki, vérité ezalaki te, boyokanaki bien te, bobandaki bien, mais na suka makambo vérité eza lisusu te. Non, makambo mosusu nde eza normal te. Nayebi so na bi omoni chaîne, site yango mo bato ebebi bacomprendre te. Site ya lokwa ya TV, ndenge tomonaka ba TV na bakini, mais sikoyo eza en ligne, c'est-à-dire ntango moto aotravaille baimage ebele, yebisanga site nini ekovivre na poto sans baélément ya kini? Jamais. Kutu d'ailleurs basite ebele, ngai na basite ebele bazwa baémission na nga, baémission na nga télé 7 sans autorisation, baotia na banini, baozwa bambongo, mais nga moko mosu nazwa ata 10 francs te. C'est-à-dire site ekoki kovivre jamais. Et puis so ofungoli site, soki oza na unité de production te ya makasi, site no ekolala. Yo ozotambola na bajeune, na obeta se te, bagaulois baza wana, baosala mosala na bango. Bajeune mosusu ozwi, pourquoi? Parce que baza baunité de production. Ntango baotourne bémission, bazosala, bato na libanda baosepela nango, osalaka site evivre. Alors bato wana baotourne, il faut beaucoup du respect vis-à-vis na bango. C'est-à-dire ntango soko bato osala na bango, ozwa bango neti likolo likolo, mawa trop. Sikoyo nga so makambo etamboka likolo likolo nde mabe wana, nde mabe, nazonga nanga nsima. Donc yango ozongi nsima se na Clé Boa, donc likolo likolo. Nayebi bongo te. Bato oyo baolanda biso bakocomprendre. C'est-à-dire nga kote kaka naovanda mona nga asali 11 ans na télé 7, na banda TV na nga nulle part awa na télé 7. Mais Donc, donc toyebi Clé Boa site ya monene, site oyo banda kotia bato à l'aise, bamatika songo baleka, bafredi Akimbe, baivete, bato ebele baleka na Clé Boa. Nga kuna oyeba Clé Boa, nayeba Clé Boa wana eza nanu avant epanzana. Ila mosu mona nakoti mona internet te, mais ntango naokende moni, omoni mosolo toobeta bacyber wana. Baseri oyo oti olekisa na émission wana to baseri wana, naoke cyber na bana mona déjà. Mais Clé Boa, oui, Clé Boa eza site moko ya monene. Le problème maintenant, c'est quoi? Omoni soki succès eleki, soki bato bakoma oyeba yo trop, ozwi otie mapeka epaulette, omati ye motu wana likolo, ozinda yango. Tomona na bamission na biso, omona bandaki bien, otravaille durement, ntango akokoma na succès, aotravaille lisusu te. Un temps bamoko asali nini, chute libre. Eya de même na basite. Lelo ntanga Clé Boa eza site moko monene. Soki nga na ndimaki naya kuna na kati, parce nayebaki ya site moko monene. Mais soki eza site ya monene, botravaille, il faut mpe bato baa mpe na kati bazala mpe bato baomona mpe mosika epi na makambo ya minene, parce que même tomona yango, toza baafricain. Lelo ovai na ndako na mwasi na libala, omoni mwana liboso akufi, mwana mibale akufi, mwana misato akufi, mwana minei akufi, mais il faut ovanda en famille. Pourquoi bana baokufa? Tomona yango. Pourquoi bana baokufa kaka boye? Evele omona ntango mwana akufi to bana baobelabela. Sikoyo so bozwa temps te ya koyeba pourquoi bana baobela, bomona kaka ke non te, nga na mbongo na nga, so bakufi, bakufi, wana mabe. Babota bana mosusu. Ah, wana mabe wana mpe, oyo mpe baobotama, baorumela te, baodaye kaka. Sikoyo mpo bana bakufa te? Mpo bana bakufa te, il faut koyeba qu'est-ce qu'il faut kotia moto ya moto na place. C'est-à-dire eza kaka exemple oyo napesi. Ntango omoni ke baproblème ezozala trop, il faut kozonga nsima, koréfléchir pourquoi makambo esalama boye, kozonga nsima et puis komikitisa. Mais bana mosusu mpe bakufaka na impolitesse, bana mosusu bakufaka na kozanga respect vis-à-vis ya parent na ye oyo abimisi neti omona boye, obimisi ye boye. Lelo bakoma bana wana kutu makambo wana nalingaki yango te, donc akomoloba n'importe quoi. Yango mona bana mosusu bakufaka. Oui, c'est vrai. Yango mo makambo na ndo boya makambo ya basite mpona baingratitude bato bazalaka nango. Moto awutaki place boye, omona après boye eza rare. Lelo Christelle, yebisanga, so oteli même na basite, omona bato bakomelaka te. Eza mpasi omona moto moko na site asali 2 ans, 3 ans. Eza rare, eza rare. Ata moke 1 bazalaka na bacontrat te, bazalaka na makambo ebele ebele. Ozo comprendre yango? Nayobi soki nayebi makambo, soki ezali, il faut koyeba makambo wana ezowuta wapi. Il faut kovandisa bosololi pourquoi ezosalama boye, ezosalama. Et puis koyokaka mpe bato. Elo omona, remarque na bato ya basite, bato ya basite bayokaka te, bateti, et puis bamonaka bayebi to. Wana bapatron to? Ah, na bapatron na bajournaliste et tout, bayokaka te. Oyoka soki ozoyebisa asa akoma déjà, non, ngai narumeli, il a fallu, mais ata conseil sikoyo nga moto nakoka produit, nga moto naosala po bato baomona nga. Nga naotambola, naki kote boye, na tourne, naki boye, nasali, nazongisi boye, nasali basacrifice wana. Yo oza mosika, peut-être ozoyeba te, ozomona des fois dérange, akofanda boye, dérange nga. Makambo mosusu nasali na site, na télé site, natika kosala yango te. Omona ma moi makasi, mais actualité ezali lokola tozala na biso humble. Mpo ngai eloko force na ngai ezalaka humilité. Bato bayebi nga, bayebi même ndeko na nga Charlie Prince oyo otuni, ya koyebisa ke Omos azalaka conflictuel te. Omos aya moto bacollègue tout, moto asolana na bato tout, na bajournaliste ya Congo ezanga so te. Omona otunika intel oyo asolaka te na masa na B1 intel, bakanelaki na moto ya CCTV intel. Mais banda na banda mosala oyo, namona towela nini, moto ya moto aya na rôle na ye. Nasolaka na moto tout et puis nakotoyaka tout le monde. So otuni bamasa tout, bakoyebisa so Omos ayebisa ke ah, moto moko naomi kuna, mais bakoyebisa. C'est pour namonaka towela nini, towela eloko moko te. Mais sauf que baincompréhension wana nde moto esalaki basite ebele ezonga nsima, parce que site ezowuta entre bapatron, bato baa na site na bato baogérer yango. Moto ecrée makambo wana, yango nde moto esala désordre. Ezosalaki omona, omonaki moto awa lelo bando osala force. Yo ozalaki na site, ozalaki na site moko ya makasi, mais ntango omoni désordre, osala nini? Obendani bino bato. Ngai na yanda olanda babiloko na mpo nazalaki eya na bato oyo ti lelo na ovanda. So navandi boye, na clique même ntango nazalaki na télé, omona otel élément na obi, ah, élément kitoko, naomona baélément na yo ntango esika ozalaki mpo osala yango bien et puis ose respectaka. Mais ntango omoni ke yo moko omoni ke côté naza makambo emarché te, obendi nzoto. Ocomprendre? C'est comme ça. C'est-à-dire côté ozomona makambo emarché te, ovandaka wana te, il faut obendana. C'est-à-dire nga nde nazobisa bana to ya poto balingaka ngai, pour l'instant naza na kati ya observation. Mais observation yango, na kati ya observation, c'est-à-dire transition na nga eza awa, eza awa. Voilà, merci. Oh, c'est noblesse. Oh, merci. Malem, malem, tokomushite. Alors, on lance. L'autre, toyambi journaliste ya télé, c'était mais journaliste ya internet. Mopepe oyo ya internet, mwa babulu eke, mwa bambilinga nayebi te. So golo ozeli biso to wana plateau ya Omos, efali ozela biso plateau na ye, bato omona quand même Omos asalaka nini na TV. Bémission tout bomonaka ya Omos la noblesse ya télé 7 oyo toyambaka bamusicien, bato tout, toyambaka bahomme politique, bato tout. So bomoni na plateau, tozalaka awa na plateau. Donc plateau yango nakanisi gaulois alakisa bino yango, bomona. Toyambi okandi, alobaki mopepe oyo tomona na internet. À un certain moment kala mingi ta tomonaki mwa silence ekoti, mais tomoni lisusu so makelele ezongi na 2 jours oyo entre Karine Mokonzi na confrère na ye Mike Mokano Bitumba. En tant que yo journaliste, est ce que eza malamu? Nga pesaka nga mpasi makasi tano Karine na Mike, eya mpasi makasi, eza soni. C'est-à-dire wana to eza kozanga koyeba mpo motu, il faut yeba nini yo ozali mpo yeba kojouer rôle na yo. Baza bango to bajournaliste. Lelo Karine alekanaka na batv, alekanaka mpe na bainternet, ata bato bainterpréta biloko nini mosusu asalaka. Sikoyo bakomi na kasho, yebisanga so bino mibale, bango mibale bakangi bango sikoyo jour po lelo so nayoki ke Christelle aza na problème na okotelo à 100 tant que tosala mosala moko, ozo comprendre? Mais sikoyo so biso mibale tobutana na okotela moninga. Et puis eloko ekamwisa yo, moi makambo na ndo boye, makambo ya internet, makambo awela, makambo moko boye ya pamba pamba, namona ko ewa kindoki moko boye. Landa ya makambo Karine Mokonzi baweleli bango na Mike, ndenge tozoyoka Mike anda otourne émission, Karine aye na mobali na ye, olakisaka nini, ofingaki nga, bitumba ebandi. Est ce que ya na sens un journaliste? Mais biso toza na bato mosusu, nga yaki bato tu balingaka nga, ngai mpe bato mosusu nakanelaka bango, mais na motema, mais naye te kena so nakutani na coin moko boye. Bon, sikoyo nani yango yeyo? Non, ezalaka biso omoni moto akandela obi te, na se méfier na nga, na éviter problème. To nomonaka na biso na ye te. Il faut d'abord oyo moko se respecter. Karine, il faut eya conseil na opesa, même so batiki bango, nazwa na temps kosola na ye boye te, peut-être na mosika ndenge kaka ezalaka, mais eza conseil lokwa ndeko na nga mwasi, atika makambo wana pamba. Ada journaliste aoleka na chaîne ya monene RTGA, toya nango bavoisin awa ya chaîne ya monene RTGA, à part site. Mais ntango lelo bakangi ye, abundi, ezodiminuer crédibilité na ye vis-à-vis na bato. Atika makambo wana. Et puis ya bandeko mosusu, surtout bandeko mibala, bajournaliste ya internet, batika kaka songisongi. Eloko na remarquer, bajournaliste internet bango bango neti bamusicien, mais oza journaliste, il faut tia place naki journaliste. Okoma lokola musicien, siko musicien okoma lokola nani? Bajournaliste ya mibale basongere, et puis mingi mpe baa lokoso. Eloko na remarquer, baza lokoso. Eloko na remarquer, bajournaliste ya internet ya mibali baa na biloko mibale na remarquer: baza basongisongi, et puis babele baa balokoso. Eloko eboma bango, mpo journaliste tosala métier moko noble ndenge batangisa biso banda na classe. C'est un métier noble, mais il faut ozala mpe kozala noble eyakaka te kozala na mbongo ebele. Ta façon de réfléchir, ta façon de voir les choses, c'est-à-dire il faut ezala mpe na noblecité wana. Moto oyeba tali boya, Christelle aréfléchissaka bien, c'est par rapport à ta façon d'être. Journaliste akozalaka moto ya mokate te, moto ya bilobela te mpo bapesa ye mbongo, non. Mampala kuta ekosa sopa sopa oyebi apanza tongo olata kala sopana asopani ye mala ntina sa te, eza mabe. Eloko wana nde moto eyoboma yango. Na osenga na bandeko mibali oyo bajournaliste internet, bosala métier moko noble mpo bopesa information, makambo ya mboka, makambo ya culture na biso etu etu. Bozala na dignité. Ngai nasepeli, eloko na osepeli makasi nini eza lelo bajournaliste ya TV bakota internet, c'est-à-dire tosalama mosala boye, ecorriger mpe mwa masolo ebele. Yango ndeko nanga Charlie Prince, ntango namonaki même na site na yo, nasepeli na ah, c'est bien. Yo ozomonaki nafanda na bi te, vomi kutu elema nanga eleka na nini, mpo nayebi ke awa crédibilité ezali, parce que soki bajournaliste ya TV, omoni bajournaliste ya TV nde toka na belema. Dieu merci, Sweka cameraman na télé 7, soki afilme elema avant ke elekana, il faut bacensurer yango na sika toyali. Soki elekani kaka brusque, toyuti tozala na yambaki oyo na émission, omoni ntango directeur de programme akoti, eloko liboso ayebisinga nini? Omos, parce que na matin 7 ya émission ya réflexion abi comme si matin 7 émission ya nini, omoni asenga remarque mpo eza TV. Siko il faut mpe na internet ekoma bongo, c'est-à-dire bato ye moko osala censure, oyebi ke ah, eloko so nalekani, bapapa bamama bamoni, esala bien te, ekosalaki bando koteya bato. Ekozala bien. Makambo te vraiment ekota na kati ya internet. Ndenge biso sali nde tolokaki bandeko na biso, tokomema TV na internet, tomemi yango déjà. Mais oui, osala eloko bien, botraite yango bien, esala kitoko. Eloko esala mabe okaka ekomaka eloko moko eyindi ye. Eloko nini ekoyinda? Eloko ekoyinda te. Yo nde bongisa intro na yo, yo bandi kaka intro. Eyindi wana la mosusu esala bien mpo ta bandelo so batala bamonaka eyindi. Basalaka, mais nini yango eyindi na kati? Oyebi ya na tara baémission mosusu emona kotaka mpo ngai mpa nanga internet emoza distraction na butu. Mosu omona na vai na ndako, bona moni mosu émission moko boye confrère asalaki mpo même bamasa mosu mosu bajournaliste ya TV bakomosala yango. Omona journaliste ya TV ayambi mutu, bato baozela pose ye baquestion oyo eza d'actualité, oyo bato baozela ye lokola bayebani na motu. Conclusion, kobandaka mbala moko na eyindi te. Pesa introduction na yo, yamba kota mosusu, omonaka bandika émission boye: hey, vie na ngai na Londres, nabosani yo te. Yo kaka babosanaka te kaka mpona code code, mais ozobebisa personnalité na yo. Eza babiloko, Christelle, il faut kolobela yango mpo bandeko bachanger, parce que lobi nge esala mpasi to bakritikaka bajournaliste internet. Lokola na journaliste, esalanga mpasi naloba baotya mpe biso na kati, parce que nazalaki na TV. Lelo baémission nango ebele ezali etambola à travers le monde na internet, c'est-à-dire j'en fais partie. Alors ntango baocritiquer, ntango baoloba nango lokola baocritiquer nga, soki epesaka nga kanda. Voilà, merci Omos la noblesse, merci vraiment. Toza na 11 heures, faut kosala mosusu journaliste molaye na bafan nyonso na bandeko nyonso balingaka Omos. Éclaircir bango, ozalaki na observation, donc ozo continuer toujours observation. Non, continuer observation, mais na CL News. Voilà, confirmé, Omos la noblesse confirmé. Alors Omos bana bandeko no nyonso balingaka yo, oyo baza libanda mpe ana Kinshasa, parce que internet ezaka poto te, a mpe balandaka biso. Bien sûr. Voilà. Merci beaucoup na bandeko balandaka biso, ocontinue kopesa biso confiance. Boyebaka tosalaka mosala moko ya pasi, tosala mosala moko ya pasi. Bocontinue kosala biso confiance, tosala tout todecevoir bino te. Eza mosala oyo topona, toza na mosala mosusu te. Tokozala kote mosusu tosalaki mabe, bopesaka biso conseil, bofingaka biso na mosika te. Tosalaka mosala avec beaucoup de risque. Mosusu na kolobaka na bapatron ya basite, batika koexploite bato. Bosala basite, c'est vrai, eza bien, bozoaider bacongolais, baafricain oyo baza na libanda mboka mpo bazwaka mpe bainformation oyo baa na mboka sur place. Po site moko te na kobeta sete ekoki kotambola sans biloko ya Kine. Mais sikoyo bato basalaka ke bozwa biloko yango ya Kine, il faut borespectaka bango, faut respectaka bango. Mosala tosala, tosala mpona mbongo te, eyaka mpona mbongo te. Soki mpona mbongo, tosala masolo mosusu. Et puis soki mpona mbongo, daye tozwa mbongo te mosusu. Soki mpona mbongo, tozwa mbongo te mosusu, na mbongo te mosusu. Après oye tosala mosala oyo parce que tondima yango, et puis population basalaka biso confiance. Bapatron basite babanda korespecte d'abord baclause ya makambo bayokanaka na bato baosala na bango. Opesi ye 10 $, eyaka makambo mbongo te, Christelle. Et puis même respect, ah te, epa na nga ozala l'aise. Respect, il faut koyeba korespecte moto. Okozwa même ozwaka 10 000 $, mais soki respect eza te, eza kaka ntina te. Donc respect wana ezala réciproque, ekozala très important. Bajournaliste ya site, eza bien botravaille, boyebaka ke biloko to botiaka na internet ekotikala, surtout na YouTube, ekotikala libela na libela. Patron akoyebisa yo: kende, omoni nini wana, matindaka mpe mosusu, tika mwa mopende libanda. Atindi otika mopende, oza na famille na yo, mais lobi bato baofinga patron na to baofinga yo na famille na yo. Donc ntango osala likambo, il faut beaucoup réfléchir, il faut beaucoup réfléchir, parce que lobi on ne sait jamais. Donc to garder deux pieds sur terre, considération ezala. Pour la remerciement, na remercier juste Gisèle la Bruxelloise, ah sœur moko aza bien avant de masolo, Chimène Kiala, ah Chimène Kiala la déesse, et puis Grâce Mandela. C'est-à-dire so bango baye mibale, boza ebele. Mona ntango akomona bino to eza te, bopesa biso confiance, mais bobosana te transition na nga eya transition eya signature ya le 31 décembre. Hein? Na osigné yango awa na Palais du Peuple na Ciel News. Voilà, babi les transferts. Nabosani Rodrigue. C'est Rodrigue, aza toza nde na télé set awa. C'est un jeune oyo asololaka mpe bien, a jeune moko bomona mikolo ezoya na baimage. Mais Rodrigue, mbote na. Voilà, un grand merci à Rodrigue. Balobi les transferts le plus cher, babi awa eza affaire ya baprofessionnel. Kaka nde nayebisaki bino, CL News, affaire de pro. Bomonaki déjà, balobi l'excellence comme Charlie Prince Ndama, papa na Jemima, papa na Deborah, papa na Eli, papa ya bana ebele. L'autre bébé là, j'ai oublié encore, et c'est lui qui est en Allemagne, nabosani komona ye. Donc papa ya bana lelo lisusu Omos la noblesse. Donc balobi CL News TV, vous pouvez kaka confiance parce que tosala bino mosala. Merci à Papine Zolami, moko molara, rien à dire. Merci à Chimène Kiala, merci. Wana ezalaki bongo Omos la noblesse na micro ya Christelle Rose Mamou, l'uranium de la presse congolaise. Vraiment bino moko boyoki Omos la noblesse na minute oyo aza bakoto, rien à dire. Nayebi te omosanga bakisa liloba mpona monanga sekaka micro namoni ya si. Mais apesaka merci. Merci Christelle, surtout continue kaka na humilité na yo, humilité oza nango. Oza nalobaka soki bafille tout ya internet bayaki lokola yo, mais makambo ebele échange oa problématique te. Ose respectaka, osaka mosala na yo na kimia, ofingaka bato te. Nzambe apesa yo mingi oyo ezangaki. Surtout eloko na osepela mpo olobaka no vérité. So ozwi 10 francs, okabolaka na baninga normal. Et puis na équipe baotravaille na yo, Gaulois, caméraman moko, caméraman mosusu omona obi nakotourne émission na caméraman moko. Mais invité nayambaki na susu aza nango, auta ye poto. Ngam namemi cameraman, tokomi na cameraman, obike émission esili, cameraman oyebisa invité o ne nini, okokopesanga basengle te. Ah, obike neti nazinda ngabi tout ça nini internet. C'est-à-dire yango nalobaki bato internet, bamibala internet batika lokoso. Donc na neti nazinda, et pourtant tosala mosala, moto yango taolela na mbongo te, mpo kaka okoki kaka auta ye poto. Et puis mbala liboso bamonana na ye, nga présentateur nasengi eloko te, mais cameraman aosenga esengle. Yango oloba kutia mpo na mosala na ye mpe na équipe oyo travaille na bango. Nzambe asunga site oyo dans 2 mois ta ekozala danger. Bomba sekele. Nasukisi kaka wana. Merci à Paul Bon à Gaz na Gaz, Gabi Panzo na bosani te bavi na ngai. Merci na bino, merci à Pichu Kinzeni, Pichu Kinzeni na bosani te, Freddy Mbila, Maxime Asamba, bandeko na ngai nyonso oyo bozali bana mboka. Merci Babi les grands saoudiens, Michel Levo, un bon tonton na kati ya Suisse. Merci na yo, merci à Paul Bon à Gaz na Gaz, merci à Gabi Panzo, merci na bato nyonso bozolanda na ngai. Bana Suisse ya solo, mon vie Adie Diogène, babi Genève, mon babi un bon tonton, un bon papa. Merci na ba conseil na yo, merci na ba conseil na yo. Nazo continuer toujours kosalaka ndenge oyebisaki ngai. Merci à mon général Defa, babi mon général Defa, cadeau wana nayebisa yo, suka nayebisa. Wana mpe na biso général Defo, c'est-à-dire ve na biso depuis ntango azali na kina pire ve ya bankale, vieux Def nguma lokito mpe na États-Unis. Nayebi ke masolo ya kare po vieux Def na ozala toujours obaki invitation.